Oh, kobota maiza la ka esengo. Kasi mokolo totika kamo kilipona kosonga na maboko na tata. Ezala ka mituna. Beto zwa kabia noté. Liwa ekipara kozwa motote. Ezwa kamo kontinyoso. Atoza la kila mabongo. Oza la kila mamoye. Soki liwa eye ekokipe. Titre na yote. Omona na esi. Wana ezali mokano na nisa. Liwa ezali liwa. Tokomo na nalisusu elongo na Yesu. Komo na na esilite liwa ezali liwa te. Tokomo na nalisusu elongo na Yesu. Mama nanga eleki kola paka mama tokomo na nalisusu. Liwa ezali nango liwa te. Na mokolo na suka tokomonana. Papa nanga natalisi kimbuni tokomonana lisusu papa. Mokanda na nzambe lobe te. Liwa ezali liwa te. Tokomonana lisusu elongo na Yesu. Mokanda na nzambe lobe. Tokomo na na lisusu elongo na Yesu. Papa na ngalu wa kambungu tokomo na na lisusu na mokolo na suka. Papa bukulu tokomo na na lisusu na mokolo na suka. Lokola ndenge bibelo bina biso. Mabende koboya Yesu. Zalili subu na mokolo ya suka toko samba nesambi selo. Mabende kuboya Yesu. Mabende zalili subu na mokolo ya suka toko samba nesambi selo. Mbona na Yesu kite. Maintenant, cher les Mombaya, tout comme on a le papa dans le maïe. Tout comme on a le sou papa. Et le bon aïe. Ya Willingonda, tout comme on a le sou. Mamuchela, Mamuchala. Olé, tout comme on a le sou. Papa, t'inquiète, tout comme on a le sou. Mama Benedicte Romond dans la Lissus. Soukili wepangaka komba moto moninga. Bili Charles Mombaya koufa kite nsambe na fio. Loko la liwa etalaka kombo te family bote. Charles Azalina mame. Loko la liwa etalaka mpete ya moto te. Liwa etalaka titre te. Kombo ya moto te. Liwa etalaka kombo nyoso ya koeli. Nyoso kaka seba niko. Moto asala kina mosolo mbongo pe biloko. Abosani ete zalaki ya kobala bosani mana pe mwasi. Lelo bakomi kotanda ye na libanda bosani ndako. Wana nde mokano ya nzambe. Ata totondi na lolendo lofundu pamba. Totondi na babijo bilamba bie nyoso ya pamba. Ezali nango vanite de vanite moninga yoka malamu. Nyose kosuka na mame. Komona na Yesu kina note. Liwe, liwe, liwe. Tokomona na lisusu mama. Elongo na Yesu kino na suka. Ça va papa, merci. Ngai, komona ngai Ndaka Celestin. Bon, oya kufi. Donc kombo na ye Kawela Norbert me biso banda bu mwana banda école primaire na koloba to koti première année na ye deuxième na ye troisième primaire na ye ngasi ko na tiki na école wana na ke na Sacré-Cœur donc aza penza amite me a commandé
tindenga kufi boye nga na tikalinga moko awa nazali suna conseiller neti yete ezo pesa nga passe mingi po biso tozaka lisu ba camarade te toza nanu ba vaze na quartier toza mboka moko baza na veni kamina biso toza na veni lwebu donc bu mwana na biso nyonso nga na ye to passe ngo ensemble tindenga to yaki na lisasa awa voilà. Ngai nde naza ami intime oyo ya bumwana ya Zoro Norbert oyo tindenge toyepe na kisasa wa tokabwani te tindenga boti bano nyoso na mwasi na biso mari na ngai kaka tindenge ozomona wa ti tozokoma lelo na liwana ye nazo regrete makasi abelaki alors ba liwana ye c'est comment peut être ce bon liwana ye abelaki Abeli mingi azako yoka pasi entre litoi na mino lokola yepe azako sala lisute en tout cas ko bote eza elengi eza bien tozo bota bino kapo na lisale sa ndengo bandeko na yo baluki nyonso basombela papa bomoi hopital nini mbongo nini o babimisite bana kaka basali si ye baluki moye basombele bomoi me bon moi ba somba kate tindenge za wa lelo aye ko kufa souvenir penda oyo ezo pesanga pasi ye azwa ki moi place na ye oyo lupangu na ye avant ngana za ki locataire mais na ye ko zwa moi place moko boye a forcer ngai a lobby en tout cas place ma beza la kate bongisa nde place tozo bongisa place wana biso mi balé tozo ba fulu na ba bala bala wana quartier tozo ke no bwa ka yesika maye zalaki aye ko yebisa ngai tonga nanu nda kwa banzete ye moko luki papa moko abengi ya wana nda kuna ye ba sololi ba ye na ye pa na ngai na pesi mbongo papa wana kateli biso banzete totongi nda kuwana banzete mukolo moko na ye soki ezalaki ke ba foto ezalaki mbele bomoni yango totongi ndako wana banzete na ye totie mabele ayebisi nga zwa mwasi na yo na bana ya kovanda wa lelo soki nakoma boye na place ya kolala eza mpo na ye Norbert aza vraiment conseiller makasi mpa na ngai mbisi bon nga moko nasala bilanga Norbert alingaki kolia mingi bandundo na lona ifo atuna nga épinard ezali épinard ndunda na ye aliboso na mbisi ya mai oyo nde biloko aza kolinga mingi kolia alors atanki ami bomani na ye Norbert abande kolinga nini te oyo ya mabe peut-être lokwa comme comportement ya bino soit oyo ya ye eloko nini azaki tre mpe colérique na bon Norbert alingaki nanu makambo alokuta te wana mpenza soki olobi likambo alokuta yo na ye bokoyoka na te Norbert alingi te obeta lisolo ya motu mosusu ye aza wana te donc babengi kotonga eza bizalela biso mibale na ye ye mpenza soki obeteli ye lisolo alokuta akoyaka boye ndenge tovandi alobi loba nanu motu yango yeyu loba makambo olobaki oyoki mpe soni deuxièmement moyibi alingi te lokuta alingi te kotonga alingi te nga na ye tozalaki presque koyokana bien mpo biso mibale bizali wana tolingi yango te okoya te ndenge tovandi wana omoni motu wana obi okobeta esi tobi bon soki tobengi ye sikoyo eske oloba makambo wana ozoloba donc wana bokoyokana te kotonga kokosela motu makambo aza kolinga yango te Et alors, Norbert a dit qu'il bana, pour les gens, ils ont un grand enfant en country. Attends qu'il y ait pas mal de monde qui t'aille comme un jour. Et là, on a fait sa maman, pour qu'on s'est en retard à côté. Norbert a dit qu'il bana, bana wana, tindengo zombo na bango wana, baleki na yo, bayaya na yo wana, bayebi ngayi. Tindenge bazokola bana wana, donc komona te ko nazalaka ekarte, bayebi nga au fond. nga mpe nayebi bango ndenge batikali wana peut-être ekozala mabe soki ngai nabendi nzoto ekozala lisu mabe makasi soki nabendi nzoto na bana oyo ekozala lisu mabe
présence nanga est pas na bango ata papa na bango azalaki na kotia un papa bakisi de ou bien tie un nga na bakisi de tindenge bazo kola wana ba yebi bango moko nazo senga ndenga moko moyen na tik na kotika bango te ezala mama na bango présence nanga yeko sala makasi lisusu po bazala na souci mingi te pe o balingi ko sala na ko bando sala ka ndenge papa na bango azo ko sala ça va comme conseil au fils à maman ni ba papa na bango eh tindenge batikali wana azaki muto bitumbate na ba camarade na nyonso atika ko swana na camarade te de côté to koluka bitumba na balabala de azaki muyibite azaki akeyan batu kombie ba boko amia waka ba camarade awaka na nda awaka kate banda na kikwiti place to zalaki oko mon n'est pas na bango tala batu ebele ba camarade kak ba musupe ba yo kite bango yako yoka soki bango ya na yebite conseil na zo pesa bana ndenga tiki bango mobimba baza na bokabwanite pe ba continuer musala na bango ndenge basala kanzamba ko pambula bango na logique ka ndenge ba mesana ba débrouiller ndenge bazo débrouiller bazala malamu na batu nyoso ndenge bazalaka bazwa ka ezalile ya papa na bango peut-être le mwana kolo eh merci papa Je suis un peu plus de temps. Ah oui. Abandi vina e na bana to zala ki a l'aise. Souvenir a makasi on a zo garde pa yaya ezaka ka nenga tikeli nga bana. Atake yi, so ina wata la bana, na zo mona ka ke non mobimba yaya ezali normal. Atake papa le ki ya bana tika e na bana. Je crois qu'il y a un peu de temps. Merci papa. Toza touche makasi na makambo ya madiniwa na ye donc ezo sala biso pasi me toyebi ke eza nango liwa eye toza na autrement kosala eza te me tozo souhaite kaka ke no nyonso eleka dans le calme pe bandeko nyonso totikali tokabola te puisque vie na biso abanosangisa biso nyonso po tozala oyo toza lelo ezali grâce na ye vraiment presque ya kolobezaka yango wana témoignage a bien nous garder dans mon silence le pas
vraiment témoignage nanga mutuya ezake tangu nyonso to banoza na vie abandole mabiso tena ba conseil par rapport ndenge to yaki ndenge ba réalité ya mboka vraiment a guider biso poto za auto zali ça va ba o ba ti pay lokola bana na bino alors conseil ni no pesa bango sur la télé bon conseil nanga ezake non vie na biso abando kabola te malgré matanga eloko moko pe koko kabola biso ezate ba bana na ba Ok, merci. Moi, je suis banga. Bonjour. Bonjour. Bonjour, vous allez vous en vacances. Je suis en Libye. Et papa a couffé dans la moine. Dans la moine, et papa a été en train de Donc, je suis en train de me faire un peu de Je suis orpheline de père pour que je me fasse un peu de temps. Papa a été en train de me faire Il y a papa pour Mais le lot zangi en tout cas, et mon souhait à ma casse. Les belles à Koloba Pendezate, Tokoloba, Mingi Baloba Ramalam, Yamu, Tusoka Koufi. Mais il y a Pendat au Lobandengue en athée. Tolobandengue en athée, Malam, Naït au Lobézé Bélé, Bézé Bélé Penza. Donc Mingi au Lobézate, mon souhait à ma casse, et ça passe dans mon thème à tout perdre, Pendam Toumine. Souvenir et Zali Pendapo, bisous au Boka Minaka Tiandako. Au Boka Minaka Tiandako et papa Pawan. Na à Bombe Langa et Loro Moko, tant que Bapé Sengango, na Sepele Maka, c'est la qui bilte Nanga à première primaire. Na yaki awa, il fallait qu'il n'attende awa, mais n'attende quitte. Et bilte Nanga le voyage qui a déjà pour inscrire Ngaï à Bomba Kayango des années. Si 2012, on a eu la première, on a eu la première, on a eu la première, on a certificat de grande sœur. Et là, on a eu la première, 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 on a papa pour première, on a eu la première, on a eu la première, on a eu la première, on a eu la
na mona ki pa na yango wana tuka elo na senga na famille mon bimbeza la bana bisonyo se zaka bulingo po elo e 5 saka batu yango wana ya kei mais atiki biso e mwa zaki muta opanja ta zaki muta 5 sa lokwa sangisa ki biso pe bana to tikali to sanga na ndenge wana toka bona te zaka bulingo to lingana mingi yango nde sala ki to zala soude to zala sika moko. Merci. Ngai naza kota papa te naza kota mama me naza mama lek. Lek ya ya mwa sa papa. Mon papa tiki bisone na passe. Papa zaki papa boboto papa kimia akabola kate. Biso ba lek ya basi na ye na bana na biso. Bana na biso soki ba yawa ayamba kabango nyoso to maboko polini. Donc il faut tous arranger ces moments car c'est ce qui te mène. Maintenant, moment donné, tu es allé, tu as la famille en biso. Tu connais ces pendants zéto yo, encadré en biso, na banana biso. Biso tu tiques na pas ces pendants ma casse na motema. Tu zoko kokate. Yangana tu kosenga kaka na nzambi ndenge asangi saka biso, atike li biso bana. Bumoko eza kati na biso na bana na biso buyoka na ezala ndenge papa zaye kosangisa biso tuzae susu na eloko susu ya koloba te papa Nazali yanga ese moko
maski ayo ya motema papa kiti sanga ngoluna yo pote na bika mokano se komona na isoki na note C'est plus panzo ma vinga qui commande à la lissus. Et l'eau panzo ma vinga qui commande à la lissus. Aïe Ariette qui commande à la lissus. Maman Jackie qui commande à la lissus. Maman Emilie qui commande à la lissus. Les animaux canons en Zambé. Liwa et panza capé, kabola kamabo tapé bipolo. Les singles toto sa on Zambé à l'obi. Tu es vite nassé la moï. Pour la salle de Tomi Bongisa, Tomi Lenge la pote tango komi mabe, komi na tango na mawa, et tango na pasi. Tokomi na pokwa, tango yokola komi kobenga ba oya ye, a komi koza oya sepeli kozwa, weza mokano na ye, uta kokonje ya salite, ye ba konja kayete ya zanza. Thank you.
Chef, papa, Thank you.
Yeah.
Yeah!
la place de Dieu. Oh, zo, la voyo.
Oh!
kobotama ezalaka esengo kasi mokolo totikaka mokili mpona kozonga na maboko na tata ezalaka mituna mpe tozwaka biyano te liwa ekipaka kozwa moto te ezwaka mokonzi nyonso ata ozalaki na bambongo ozalaki na bamoye soki liwa eye ekoki te titre na yo te omona na esiwana ezali mokano na esa liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na ye elongo na Yesu mama nanga elegi kola panga mama tekomona na lisusu liwa ezali nango liwa te na mokolo na suka tokomona na papa nanga natalisiki mbuli tokomona na lisusu papa mokanga na nzambe elonge te liwa ezali liwa te mokanda na nzambe lobe liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na yesu papa na nga lwaka mbungu tokomona na lisusu na mokolo na suka papa bukulu tokomona na lisusu na mokolo na suka lokola ndenge bibe elobi na biso mabende koboya yesu mabende ezali lisubu na mokolo ya suka tokosamba nesambisemo mabende koboya yesu katokosamba nesambise emona na esuki te etran charle mobaya tokomona na papa na ngai liwa liwa mae tokomona na lisusu papa elongo na yesu yaweli ngonda tokomona na lisusu mamucela mamucala ole tokomona na lisusu pakaka kenza tokomona na lisusu mama benedit tokomona na lisusu ebangaka komba moto moninga bili charle momba yakufaki te nzambe na lokola liwa etalaka kombo te famili bota charle azali na mabe lokola liwa etalaka mpete ya moto te liwa etalaka titre te kombo ya moto te liwa ezwaka likambo nyonso yango elimi nyonso kaka sebani te moto azalaki na mosolo mbongo mpe biloko abosani te azalaki ya kobala bosani mana mpe mwasi lelo bakomi kotanda ye na libanda bosani ndako wana nde mokano ya nzala ata totondi na lolendo lofundu pamba totondi na babiju bilamba bieo nyonso ya pamba ezali nango vanite de vanite moninga yoka malamu nyonso ekosuka na mabe komona na esuki na lote liwe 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 tokomona na lisusu mama elongo na yesu kino na suka tokokutana lisusu elongo na yesu soki kola pesi biso ntango mpe mikolo na nse na se ya moi tokobola lisusu e malodatutulupai tokomona na lisusu
tolingana kamalamu akomi kotika biso pasi na motema mama nanga kenda papa nanga kenda pasi famie ekomasela kolela lelaka nakolela epanana nakoki koyambelanga mbela oyo opangusi mpinzoli ezali yo nzambe na nguya oboka na loku papa salelanga ngoluna mona loboko na yo ekitelanga na motema mpona na suki na ngai wana e yesu yoka losambola nazali yanga ese moko ya yo ya motema papa kitisanga ngolu na yo pote na bika mokano se komona na ye soki nano te Simplice panzo ma vinga te komona na lisusu Lelo panzo ma vinga te komona na lisusu Kaya Liet te komona na lisusu Mama Jackie te komona na lisusu Mama Emily te komona na lisusu Ezali mokano na nzambe Liwa epanzaka pe kabolaka mabota pe mikolo Esengeli totosa o nzambe alobi Toyebi te na se na moyi mpona azali kobongisa nini mpona kobongisa tomibongisa tomilengela po te ntango ekomi mabe tokomi na ntango na mawa pe ntango na pasi tokomi na pokwa ntango okolo akomi kobenga baoya ye akomi kozwa oyo ye asepeli kozwa oyo eza mokano na ye uta kokonje ye azali te ye bakonjaka ye te azali